Papa Ngefa akoka kitolongola makolo te akoma epa Kofi koto en tout cas père asali mabe nga yoka kesika Kofi afinga Ngefa Kofi azobela te moi ça Kofi aza malade te bana ne malade te siko bokendo sola papa Denis si asala ni Denis c'est tanga bandi koloba na chaîne Papa Ngefa mutatindika ki bando loba na chaîne ba servante de Dieu o babala te baza ba société privée na bino tango lingi mutozo mona ke yona muto ane simbite tika. Oui. Landa ba servante de Dieu la majorité babala ba pasteur babana babala. Maman mi Koutino te ke bala na papa nani Koutino babala na te ke ba pasteur na ba pasteur comme pasteur na maboko papa Koutino. Ba pasteur vi na bango eza ba protocole. Ba pasteur vi na bango eza ba servante de Dieu o babala te ba na l'église. Je cherchais le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Na luki église na trouvé on a katia le monde bande ko balandi nani azo dunda muninga na mikolo oyo po makambo to mona to comprendre lisusu te na musali na nzambi na muto ebi nzambi te le roi to bengaka le roi to muto aza célèbre nani il faut aluka muninga na émission oyo bozozwa toute la vérité na zoba na bino simana bino simana ye ko sasa ko papa Kofi Olomide ko tombola mwana oyo ya bimaki na maternité ya latino fali ya lobi lelo tomoni ya lobi fali aleki double king de wabengeke le double king aleki papa nae aleki légende na succès pour mikolo ezalié simana ye ko bebana na ba kisinjora mais kaka ye wana le prophète Ngefa oya ba diaspora ya lobaka pona ba diaspora yango bana bakota ka toilette 4 fois ya sala ka prière pona ba diaspora lelo ba monié pa ya double king la légende bandi ko balandi nini ememi kuna pe nani abengisa ki kuna akomi kuna pona nini toute la vérité ya likambuka ka ndeko tozoloba a basali na nzambe moko azo papa moninga na réseaux sociaux de éviter de kende puis de suka mais quand avant ça déjà quand de tozolo ba notre cordon de tobakaka abela la carte le mannequin de la presse de benakaye Hoffman et Poutine na vandisi Nicolas na Lorraine na Arizona wana na États-Unis na mboka ya bato ya Jack Baraka mon ami mon frère mon ndeko na vandisi Guy Umberto Kabisi motema godé le choix Mimi Poussa Mimi Poshi to bengie mama na Luna na Botswana na pesi mbote na pesi mbote na Jack Baraka depuis Afrique du Sud. On va derrière la caméra. Calvin Kosi. Fungola to découvrir invité nanga. Je suis vraiment l'élo avec l'homme de Dieu. L'autre fois, Nazala qui n'a de Komoro ya moi si a dénoncé après ça qui va témoignage mais cette fois-là je suis avec une servante de Dieu l'évangéliste n'a pas c'est comme Malamoko Kombo Mama Totete Lukubika l'évangéliste bonjour maman. Bonjour papa. Maman to ki Malamoko église komi wapi. Merci avant to bandana émission on a pesi polo chaîne de maman Vanessa bisous en tout cas et de donner c'est pour le Kabasala Nzambé et avant que la émission pour Sambé. Père, on a fait merci pour tous les Nzambé Malam, on m'a dit chaîne pour le Kangal Soussou, on a eu caméra pour le Marakata pour le Rangai, pour nous on a fait pour tous les Nzambé, Pambola pour le chaîne pour Pambola Balandinio, sur Bakulanda Bisso, Baza malade, Baza n'a pas de problème Nzambé, pour sa solution, pour sa guérison, pour tous les Nzambé, pour chaîne qui zala nzamba baoni bazoliko bao bazoliko te nzambe zo bango zongisa bango na nzela na ye na kombo na Yesu de tobi amen. Amen. Émission au bozola nango grâce à notre partenaire SK Multiservice, il y a Serge Kiptoum. Merci aussi à notre patron. Moi aussi oiseau sala qui biso tozala azo tinda biso ba partout pour bino pe bozala informé et boye ba binezo de kalamboka na biso to continuer na maman question on a qui au lobby église maman lelo église to komi wapi. Bon église ya lelo nga benga so église te église ezanga yo biso nyoso to sama tibina miko de Christ za kwa lisuzolo ni sali nzoto ndenge pe le église ezali église za église ya lelo ezali ezopesa mawa epesa mawa penza tomoni nyonso tozomona na mokili lelo tomona mona kati église
songi ezalaki na mokili songi na église kindoki bazala pumbwe libanda bakomo pumbwe tina église donc makambo nyonso mabe tomoni na église ya lelo nabenga yango réveil sommeil donc église elali nango eza sur na position te toyeba te basala nzamba solo toyeba te basala nzamba lokuta donc biso nyonso tokoti bulu yeke nga nabenga baeglise na biso bamanzanza bamanzanza okangeli nzanza koto okangeli nzanza koto bandi yesu azalia donc église lelo ezozala so na sens te eza na sens te mais eloko kana okoloba na bana notre père balanda biso tobunga yesu te tobunga nzambe te mpo nzambe nde aza moboko ya makambo nyonso kati na bana na bato paster okotya oyo loboko te mpo oza maladi mais nzambe soki aza na yo guérison ekota paster okobondela te mpo na yo ke ozobota ata bondeli te mais nzambe soki alobi obota alors elikia na biso ezalaka epai ya nzambe lelo basali na nzambe oyo baosala makambo ya buzoba mpe ya bosoto en tout cas ezozala ebele yango naomona corps du Christ eza ya kokufa nde esi bakundi yango corps du Christ eza sute do église na minute oyo naomona ngo église na minute oyo mama te tozomona ngo sute me tokendano mwa moke to banao na mwa ebandeli mission mpenza ya église ezali nini mpe nini na kati ya mission wana mosali na nzambe abengamaki asala na kati ya mosali na nzambe jésus ntango asangisaki baoyo ye molimo santo akitaki alobaki alevu wana nga asimbaka bokende bopanza sango malamu mpo na biso basala nzambe tozali kozwa baoyo bayebi nzambe te bayeba nzambe baoyo babongola mitema te babongola mitema baoyo basalela nzambe te basalela nzambe baoyo baosimba bamashete batika baoyo bazopumbwe na butu malili ya butu mpe ezalaka pasi ndoki ntango apumbwaka na butu malili ya butu ezalaka pasi atika oyo bazosala songisongi batika biso nyonso tozala loboko moko totombola drapo ya tata nzambe mais lelo mission wana nyonso oyo batindi bana notre père basala lelo baosala ngo te en tout cas baosala ngo te mission ya nzambe ezomonana te kati na bana na nzambe esalama te tomonaki yango na bapapa na biso kutino tomoni yango na bapapa na biso soni kafuta tomoni na bamutombo tomoni na bamukunda mais tozomona ka génération oyo eye makasi mpenza ningisi bagénération ekitikiti nsima na bango donc bango nde mpenza mutu nayebi te soki bapere na bango na basese bazala bongo yango bana balandi mpo balobi mafuta ntango ozotya moto loboko eza loko ozopesa oyo oza nango sikoyo bapere bapesaki oyo bango baza nango sikoyo mpo na bango emanifeste te ekomanifeste epai ya bana ozomona donc nde nalobi église ya lelo naomona okaa te naomona nyonso eza kokufa mais eloko omona ezosalanga mpasi bapere nyonso bazomona ndenge église ekende okweya église ezokende kokufa mais bapere wana nyonso baotala nde église ekende kokufa baotala ndenge bamagicien bakoti na église bazotala nyonso tomonaki bakoko na biso bapapa kelani papa kelani bazali lelo namoni 92 ans soki 90 combien azoteya liloba nzambe mpe azotanga bible seke baoyo batambola na nzambe mais lelo oyo akokisa age wana papa kelani aza nango nandimi te akotanga so bible ozomona donc saint esprit na kati ya basali ya nzambe nyonso oyo baorenie lelo esali su te molimo santo atelengani molimo santo azoyeba esika kotelema te oyo évangéliste bindaki yanga ata na londres alobaka molimo santo atelengani mpo na nini biso moko topesi ye mawa biso moko topesi ye soni donc mosala ya nzambe ndenge esengelaki esalama lelo ezosalama su te donc na nyonso wana naokaka mawa ndenge olobi wana bapere bazokoka koloba te eske eza te mpo bango moko baza na kati ya makambo wana baza complice to mpe bango ebonana te mais oyo bango baforme nde bamemi bango na nzela yango moye bakoka oloba ezali te mais yango nauti oloba nalobi na kati ya bapere mpo nga évêque shiro kinwani moto aconsacre ngai atie nga mafuta na liseke do biloko oyo shiro aza nango bamoko asali nini akotisi epa na nga bapesaka moto oyo ezango ntoko ozobongolesa moto motema obongolesa moto motema mpo talise omoni nga nazalaka boye mais lelo nakomi boye donc ye mpe otala bongo ye kuta azalaka boye tikanga mpe nasali nabongola motema shiro apesi nga oyo aza nango atalisi nga bonzambe mabe nango na malamu nango atalisi ngai fo kobanga nzambe atalisi nga makambo ebele yo akotisi nga biloko oyo aza nango seke epa banga nzambe ngape fo na banga nzambe mais soki azotalisanga kobanga nzambe mais na se na ye ntango azotya loboko ana makambo mosusu biloko wana ekotanga biloko wana ekekotanga ntango ekekotanga ekezala na ntango yango ebano manifeste
lelo tozomona pasteur bazobimana basebatu tomona pasteur bazo escroquer bato bambongo tomona pasteur professeur lukuta tomona mais pasteur on a bazana ba père na bango bazana ba papa na bango siko ba papa na ba consacrer bango seke ba papa na batie bango biloko wana seke ba papa na bazana makambo wana cc yango ekoti na nzoto bana na bango donc maman tete ofundi ba papa na bango na fundi soto lobi na fundi ba papa bango c'est trop dire na fundi ba papa bango te mais na lobby vérité moi na bimi na ndako donc bazali ba mbuma ya banzete ba nzete ora nde batata na bango ba lobi bisi ba mbuma soki oza nzete ya nini ya lisangu eyimisaka lisangu soki toloni nini babenga nini nguba eyimisaka nguba donc bango bazaka kaka baproduit ya banzete esika bango babimeli papa soki mwana uti na ndako ya libala asamaka malamu te na libala oyeba finga na papa na ye na mama na yo mpenza tata no na mama no baedika yo te mpona ni biloko oyo azobimisa seke auti nango na ndako na bango makambo pasteur bazosala seke bauti nango bisika bauti po papa ntango ozomona deja mwana osala mabe ntango nga so nasala deja mabe avec shiro obenganga ma fille vient osala pourquoi oyokisa kombo nzambe soni mpo ozokisa ngai soni ozomona mais batata na makambo nyonso bana bango baosala baokoloba te seke bango mo bapesa bango biloko wana bosoda olobani bango bapesa bango biloko wana tuko basala nzambe bisika baza balimbisanga tosali rassemblement na nyonso te me nalobi ya bambuma malamu bazali na bambuma mabe mpe bazali mais oyo bazosala mabe seke barasi wana euti na batata na bango église de rêve tango yaki bakonanaki les églises traditionnelles pourtant totanga bakongo ba église ate kuna losambo ezalaka te lingo santo ezalaka te badénoncer yo tobenga ngo église de réveil endormi et la église de sommeil sikona o bango badénonsaki lobi na oto omona lelo o eza pena mabezani sika pena passe ekoti na mboka eza wapi pasi oyo ekoti na mboka nde toloba l'église pour le moment mpona sikoyo nde pasi ekoti vraiment bien naboyi baya kokanga nga o matete soki ndeni te en tout cas sikoyo nde pasi ekoti na nde moko oyo kutu balobelaki wana bon tomonaki yango bongo mais sikoyo mpenza do tovivre baréalité oyo ezosalama toomona yango boye ondimi te paster moto asali yango mais paster moto asali yango ondimi te prophète moto asali yango mais prophète moto asali yango ondimi te apôtre mutazao mais apôtre mutazao donc ya siko eza nango suna soni te même na banganda soko okende ti na babuati banini omona bazala nzambe bakuna omona bango bazali oui balobaki eza nzoto miso emona mais te balekisi bango na bato ya mokili bazala bango kaka kokokana po biso nyonso toza na mokili mais baoyo bandimeli nzambe abito omona différence mais na minute oyo différence ezali te mama ayo ozoloba boye balobi na biso ne touche pas mais loin oyo ozosimba wana baza bawe na bapere natangi kombo nani tolobi kaka oyo bozosimba wana olobi na bapere na bana na bango baza bawe natangi kombo nani epi nde bozoloba kaka botosala oyo bino bozoloba na biso mais tosala te tolanda te mwa bino bosala kasi koma moto omona yango nani te nga na tuni nyonso natangi kombo nani oyo nyonso orépondre na kati ya émission c'est que ase retrouve na makambo nga oloba oui pasteur nyonso oyo akorépondre nga na émission oyo c'est que a se retrouver na makambo onga na oloba soko yebi likambo wana te oza na problème nango te mais soki yo pesi réponse c'est que bano yo zobota ba ozala lokola yo c'est que yo za na misala mabe mais yo zo porter jugement na basala nzamba alors que bi muta ko porter jugement liko na bango te muta ko dénoncer bango te bango kaka nzamba kasi yango bango batelemela bango batelemela ne touchez pas mais ouais ba verser bango batelemela yango wana non te baza banzambe te nzambe nde azosala kati na bango ndeti mama tete nde nazaba eske nga mnasala mokili nga te mnasala mokili me nzambe abenga ngai nzambe abengi biso nelanga na ye tosala mosala topesa nzambe esengo me leo topesa nzambe mawa tozosala mosala ndenge esengeli te tokoti na politiki tokoti na makambo mabe tokoti nyonso tu kaka eza kaka mabe nyonso eza kaka mabe non mokili ti tozotambola boye mokili nzambe moto asali yango eske biso toza banzambe biso nde toza banzambe basala nzambe toza banzambe toza bademi nzambe omwana lion aza lion mais mutu abanda kosala mokili ye nde nzambe ye nde mutu ayebi pema oyo ozopemela pema paster okoba paster mosusu te bakoya likolo ya share ntango akoya likolo ya share akufi nzambe amoni ete nzambe amoni ma permettre eloko wana esama seke na sese nango molunge moko ezalaki nzambe abi soki ebimi esalanga soni tikaka na récupérer mais bango bakoma soki azotia bafilme ne aolakisa jésus ndenge bana omata na mapata alakisi ye mpe nde moto aomata na mapata oyo tobanga nzambe papa
on a que le barato banganza menga le bina pasteur motenga na loba o misu nanga ezomona oyeba servante de Dieu la majorité na yeba kate so ba pasteur ba koma ba makango na ba je ne sais pas ba servante de Dieu ba loba te na mona ratike yo servante mora leki a loba apa mama pedi apa mama pedi na Londres yenda zo makasa loba mais na mona ba misusu te ba bima bo abanda ko loba o banga nini ozo banga nini olianga na ndako mutu to lala na ndako mutu te esika mabe ezali loba na moninga ko sala mabe to kende bongo te to kende boyi nga peso na osala mabe o moninga ibenga ngai loba na ke mama te to sala mabe ko bomba te po asa évangéliste respect non na bisaka même bana église esika nga na sambela so moninga na mabe lukangai isa ma te to moni siko vanda kwa na sepela na rote mbasi ma okende sute yum to moni ngo mabe ta msunga na mona kite na komi de symbolama mais bino bozata papa wana za mabeka iyo papa wana zo keno mabe iyo nyoso bomona ka iyo bozo corriger papa ne loko te boyebisa ngai mais ba corriger ndenge nini po to binga bino lesu action maman ba corriger ndenge po lelo bolinga benga bino susu ba prophète te c'est nini évangéliste te to pasteur te beaucoup monde to benga bino dadi so benga de amutu dadi respect comme belé moi considération comme ndenge mususu na kati ya 5 ministères évangéliste prophète apôtre docteur pasteur okeno kuta bakomi dadi kuna benga mutu na titre o nzamba pesi nango so benga ngaba benga nga mama pasteur nesa bona moi sa pasteur te benga ngai évangéliste yo ngolo ba prophétesse non na prophétesse te mais mutu so on dimana ki prophétesse na ki évangéliste na ebité d'autres des trophées on ba moko alati on nzoto te bongo te ko benga nga mama pasteur te naza moi sa pasteur te mama pasteur aza moi sa pasteur azondi maselo motole ya mobali na ye nga naza mbala moko évangéliste benga nga évangéliste so mono ko kite benga nga pasteur na ondi makaka pona na kata 5 ministères mais ko benga te mama pasteur nga na mama pasteur te ata naza pasteur na yo benga nga mama évangéliste esili ube benga mama tete na ndimi mais obenga mama pasteur na linga kate po basa ba pasteur basambela te baza mokio basambela. Est-ce que comment on peut que la musicien moto politicien mo mboka na biso na zuna grâce wana te na zuna grâce wana te pe na s'intéresser te mais c'est que normalement loko za sere oza évangéliste bo na yuna na une fois qu'il le comprend bon ça dépend ya baka eza na kam susu akoki otelema te azobela makasi ezosenga ke no mama teta koma kuna mama teta okoma mais so ezaki azani maladie te azani normal yende fois lukanga yende fois lukanga so aza posa na ngai lukanga na ndako na nga ezala ya manzanza te ezala esika ngo etondaka mai baniataka lokola aza posa na nga babi docteur balukaka ye fo luka docteur po yo moto oza malade so oza na problème olingo sola nanga mama Vanessa lukinga ti boye kolukanga ti ozomona donc pobo aza na posa na nga sola na ngai aluki ngai mutu oyo ndeti musicien aza na posa na ngai fo ya kolukanga na ndako na nga soka monika esika mama tete aza te eza bien te na bongisela eyebi ye mais eza te nga na longwa na keka na keluka na ngai kam musicien na problème nini nga na etoza likambo te ye azosamusa ninga na osamusa na nga so na circonstance mo tokutani ya matanga ya bafeti ça va mais na longwe kaka na keluka ye na problème ninga akeyebisa ye ye azosala mosala na ye ye mpo ozosala mosala na ye mais komona prophète ngefa makambo ya bamusicien papa na mona ye akuti yango mpe ye alobi ke ndenge ezali wana kutu nani Fali Poupa aleki papa ne double king donc légende aliki musika et puis bafingani na bakisi njura koloka so marami mama yo lokola servante de Dieu évangéliste pour na bengolosi na kombo na opena tango utala makambo wana et puis evandika ka te lelo to moni ngefa o afinga kilobi kofi akina ndako biloko msusu bon ngefa pa nanga za père papa ngefa la tsinga msala mingi et puis papa ngefa aza moko nazala mingi pa na ye pe na ndako na ye mama tete mission na yambaka ye pe na bémission mama tete naza na consécration moko oza na modération en tout cas aza père so abenga siko na hôtel aza père ponanga mais eloko mona sepeli na wote tant que mwana oyo ye aboti na sepeli na wote po kofi fala lukangefa ye mo kofi fala ya pangefa po yende mtana posa ngefa ngefa vanda zaina posa kofi te kofi mutazoluka ngefa kofi fala ko luka ngefa pa na ngefa okoke pa kofi te akesani na problème ndeti nini non pona moni na be mission a prophète ngefa afingi nani kofi olomide alobaka mingi
mais na yoki ka Londres ezobenga ngai Paris ebengi do babengi nga penza ke mama tete tala mutu na yo en tout cas papa esalinga pasi epesi réputation ya mutu ebebaka na bilo mwa mikie baza bandeko na biso baza banganga te baza bandoki te poto kima bango soki Kofi akoki su kotelema te senge intervention ngefa fo ya cha maboko Shiro fo ya cha maboko Deniles fo ya cha maboko oyo fo ya cha maboko mais soki ekomi ke avandi na ye atindi délégation na ye po babenga yo na likambo mono ye nde mutaza na posa na ye banganga nzambe baluka bango belina belize baluka bango banganga nzambe baluka bango ye nde alingaki alongwa makolo na ye ayeko luka ngefa mais ngefa okolongwa te akenda ndako na ye tala lelo ebimini ngefa kenda osenga ye bilamba ngefa kenda osenga ye mbongo ngefa bon nga nazalaki te bango nde mutu bayebi siko personnalité ya mutu mbala mo moteke ebebi bagarda barelation oyo eza bien ozoma bato babengi nga bafunda ngefa baza bato mpe basunga ngefa ozomona mais na minute babi etala mutu no tala bodono oki makelele moko esalinga bien te na meki moko benga nani cameraman na lobine yepa meki moko pesa ndeni nga bi fallait pas ozoma papa ngefa akokaki kolongola makolo te akoma epa Kofi koto wana en tout cas père asali mabe koto wana asali mabe ata babi nzamba bito limbisana oui nga yokaki esika Kofi afinga ngefa te mais namona nde ngefa mutanda olarge na makambo susu soit disant Kofi asalaki ya mabe mais ifa basuka wana balimbisani esili mais ya kolongola makolo na bajournaliste aussi minzelo oke kuna Kofi azobela te mwasi Kofi aza maladi te bana ne maladi te siko bokenda osola nini eloni bokenda kosolola oyo ezaki nécessaire eloni bokenda kosolola te na vi banganga nzambe ntango baotambola bayebaki biso toza bana oyo bango baboti biso tozoya na nsima fo baza baexemplaire oyo ntango naleki babi mwana ngefa yeyo aleki oyo ntango naleki babi mwana shiro elelo aleki epo te mbongo totika yango mutu bakokunde bamere malu bakunda bango na mbongo te bapapa dina bali bakunda bango na mbongo te lutumba kufia bakundi ye na mbongo te nina ndako na ye moko ozomona mais personnalité ya mutu tomoni prophète Seda kufaki awa azoleka bazobamba ye mabanga pona nini basi basanzaki ye balembaki ye ndenge ndo misaba bilo na nzoto sesizela baboyaki ye déjà mais prophète ngefa kokai kotelema te kote nanga naza contre nango ata telema bitete olobini na ose papa osali mabe mais lokola mwana pona obengi na mimo prophète ngefa te ata na téléphone to tilata note vocale mo tse papa mamosa na sepela eza na ba père mususu olobane na facilité mais eza ba père mususu olobane na facilité te pona minute ato lobina ngefa oko convaincre ete atalisa yo mwana nasalaki boye pona aza papa nga afandi na ye nasalaki boye pona boye nasalaki boye pona boye nasalaki boye pona boye donc aotyoka kawo moko oyo yo okoka mpenza koloba nete soko continue mpe bobebana nga yebi père na nga soko continue yango mpenza omona maki eyindeli bino eyindi mpe ozomona mais est-ce qu'on a une minute peut se rendre message na une minute napesi déjà message awati nabi déjà ke papa maambasali na sepe na ote ndenga longola ye makolo na yake pa Kofi Olomide na ndenge na yebeli eka ngefa azalaka en tout cas papa pa na nge salinga pasi na regretter aza mwana na molimo il faut visiter mais au visiter quand tango ozalaka na bino mwa bien oke visiter to bangefa kinene ovi mais na tango fingo bina bakisi njoka bakoti makambo wana après lelo aza wapi lelo mais ya lobaki Denis Lesi pétage aza mwana oya forima mais celui de Denis sala kana ye muta forma qui a reproché Denis Lesi makamone belé mais ye mungu lisusu akui na kati ya makamona ndeko reproché Denis Lesi papa Denis Lesi ya salani a forma papa Denis Lesi ya forma iko koloba ba muta sala kana ye penda muta forma Denis Lesi to banga nzambe lo na lobaka ka to banga nzambe aloba ngone émission na ngai na micro na lobi yango aolanda ngai alobi émission na ngai ye muta forma Denis Lesi aza produit oya bimi na maboko na ye non côté wana nde na boyi côté wana ngai ata babi papa Denis Lesi aza mabe mais côté wana en tout cas na ndimi yango te Denis Lesi tango asalaki chaîne est-ce que papa ngefa mutapesa mbongo Denis Lesi sa chaîne Denis Lesi tango abandi koloba na chaîne papa ngefa mutatindikaki ebanda oloba na chaîne toyebi nzondo lelo te biso tozali na mwa ba age moko eza na se kolanda monene te na hotelema te devant papa Denis Lesi ozomona donc tozali na ba age ya se nzondo deja ezoloba pelisa mbabula sala boye zongisa boye ozomona
est-ce que wana tomona ke longa papa ngefa tomona ke longa papa ngefa te soki ezaki ke ye mutaza otindika Deniles c'est que papa ngefa linga bima libosa Deniles na télévision azoloba ceci cela mais biso tomona ki na opelisa mbabula to komona be mission papa Deniles na ba apôtre na ba évêque Chiro na ba évêque leader to komona ngo na sima nde to komona bango bazoleka baosa be mission wana nzondo et c'est sali succès siko yebisanga tangu nini oyo ngefa format ki papa Denis non azaka même moto pe abongolisa pe batunité ma manquer ba comportement de maman teta telemela kamé non côté wana na ndimi ote na boyi maman makambo zo le kalelo ba di ba l'homme de Dieu jalousie makambo be ko fingana ko poatalas ba nini ko bimisa mabe ya mulinga na ba réseaux sociaux net lo servante moko na Londres azole la maman partie je pense mulinga na maman Pipi Maman Pédi, Mouningane na Londres, à bois qui n'a réseaux sociaux, la photo naï, Kinshasa boke bana moto, Azandoki, Azamuibi, Ayaye, Azara boto la alignaka bana mibali ya mike, Azamutabatisme mabe, Mamikumuna, Moussali na Nzambi, Azo Sambu, Samungane Moussali na Nzambi, Yo le place, seulement de l'idée, Salomon. Bon, et là, on a reçu Koloba, na likambu ya Maman Pédi, Paouni. Et là, on a reçu Koloba, Basali ya Nzambi, botika ba servante de Dieu. Ba servante de Dieu, ba balate, baza ba société privée na binote. Baza ba société privée ya Nzambe, mais baza ba société privée na binote. Tango lingi mutozo mona ke yona mutuane simbite tika. Ezali sumuti. Ezali mamazua. Oui. Et soko lingi mutomoni ke mutuane simbite ko panze sango te tika. Ezati ko banda ko kendo ko panze sango, o banda ko kendo botala ba surtout ba prophète. En tout cas, prophète yozo teleme la Maman Pédi keba mokileza yote. Kisasa oto oloba ezaya yote. Bisonyo stoza kisasa awa. Asali nini? Azala ba problème nini? Na yo. Non. Soko za la vino sala vina yo. Et tant que moninga zo respecter yo peut respecter. Na comment mona ba prophète na ba apôtre ba nani ba linko saka na trona ba servante de Dieu ba balate. Ozo luka elibala mema ina ndenga bien mais comme mema na ndenga lo yengete ngai te yo za Nzambe te keba kanda Nzambe za kona yo za na ba titre no yepa za ba titre ne bon Nzambe tangu musu yo zo lala yazo fuka mapona olobela Nzambe kanda Nzambe ki akoko ya likolo na opona ni ozo simba mutu oyo okoki ko simba te mais yo zo kende ko simba na ba photo ya Maman Pédi na réseaux sociaux et que ça la nini o ba kendo ba moi soyo aluka est-ce que Maman Pédi azo luka mobali. Est-ce que Maman Pédi a zolukani? Non, azamo sali Nzambe a telemakate yaka respect faut za basali Nzambe. Basali Nzambe mibali ba respecter basali Nzambe basite. Au contraire ba païen oya mibali nde ba respecter biso ba servante de Dieu. Siko to bala bango bi to bala ba païen. Tant bi to bala ba païen. Pour païen soko azana yo azo respecter que aza pasteur. Tiye ou okende ke église boyna boy atuna yo. Mais prophète te pasteur était, apôtre était, soit lingi servant de Dieu, comme le roi guerre, n'a qu'à t'en donner une balle. Et on a l'équipe, on a l'équipe qui joue, on a fait les porter à Bongo. Et on a l'équipe, on a onction, c'est ça. L'anda va servante de Dieu, la majorité va bala, va pasteur, va vendre ma balle. Va vendre, ma même Koutino, c'est que bala, papa Nani, Koutino, babala n'a raté que va pasteur, n'a pasteur, comme il pasteur, n'a pas papa Koutino. Maman Tina Lessi a commis Mosali Nzambe à moi, si servante de Dieu pour passer pasteur. A commis ma boca papa de Lessi, ayaka pasteur te. Ozomon, ayaka pasteur te. Mais n'est-ce pas pasteur, ou bien évangéliste, serviteur à mobile à Kobala, ou bien Banganga. A Kobanga, pour nous, on a makambozo sala mabe. Et moi, si so van le Lubanzamba Fandaka. Moi, si so van le Lubanzamba Fandaka. Mais mon bal soit venu dans le Lubanzambe azote pate bakaka. C'est mon toyo ka soki ba pasteur, ba prophète, ba osala bongo na ba servant de Dieu ba balité. Mon toyo ka kemingi ba onyo ko ba protocole, ba sere dia. Oh, bisimba. Ba pasteur vina bango eza ba protocole. Ba pasteur vina bango eza ba servant de Dieu o ba balate ba na église. Nde bango ba kendaka ko simba. Société privée na ngai. O yazali yanga yo yazali yanga bana batu. Bakobala kate mususu azo promettre ye omoni ndeko zaboye ndeko simba bible na ngaso ma pasteur akufinga na remplacer yo tala babiloko moboye ya marque ana fois patisa lobango to yo kango biso nyonso tu aloba makambo lukuta te fois patisa loba makambo ya solo babilanga ba pasteur ba limbisa ngasika bazali o rocha commentaire ya sere ngalo bika o rocha commentaire na émission na pasteur
on s'est retrouvé dans makamanga na oloba pour na mone sike ke soit ote ba protocole nyoso mona kala baza ba bilanga ba pasteur lelo abetina oyo lobi abetina osko yebisanga mwana abongwana te omona ka protocole sika telemi avimba ni ye moko awaswana na mutu te mazo vimba na pwani oyo kuna zo yamba po tindikela ye azambanda na ye okuna telemi likola cher azokengela pasteur azambanda na ye servante wana mususu moderaka moderatrice wana azambanda na ye mais omona protocole azovimba ye moko moderatrice abunga maloba pwani azana kanda ya protocole na yoka ilobe bimana pasteur tele sika lelo tokomi moye bapusa na liboso na biso ba servante de Dieu ezalaka te po servante de Dieu tangu yo pasteur ozosala boye akopapa yo bofungoli bible bino mibale botangi bible lobi boete bamona biso to bakaki donc tokoloba lelo ke mokili dundi église mokili ekoto dunda église te lelo ti lobi kuna même apese to ya mokili ezokota na église wana lobi na prophète na zongi na lobi na prophète azosimba mama pedi keba télévision etali yo zosimba mama pedi na yebi yo so continue na otanga kombono omoni ba photo mama pedi oyo panzi ngape na ozwa ba photo na yo na kopanza ngo na réseaux sociaux na kopanza ngo na ba journaliste pe na ozwa makamno nyoso o ngai servante de Dieu tete na yebi na koloba ngo epa ba journaliste nyoso bakosala lelo émission keba aza mwana bato nzamba salaki bomonana tango esimbi te soki pe esimbi mwasi bamemelaka ye na modele wana te toza na posa to yeba oza mobali noza mobali no te toza posa to yeba te soko oza mobali ne so ni mais problème que servante de Dieu wana aza ndeko no te aza mwasi obali na mbongo te aza mutu ya famille musu pe aza société privée ya nzambe aza na posa sala musala nzambe tika kopanza ye sango abali yo te aboti no pe te eloko te bovandi pe ndako moko te mosali ya nzambe na lakisi su musapi yom tozo simba mama pedi tika yom tozo simba ba servante de Dieu tika yom tozo lingo simba mama Vanessa tika donc nyonso zo lingo sala na yebiso ka lelo tika soki te tokokuta na biso na internet libano suka mama aba mama basiliki boye komisomo libano suka pimba mbote na bandu balando le na sisi makenda Vanessa TV lilo balanga ya suka na koki koloba na moni mama teta mataki sali pasi na kokate moninga mwasi mutu mso ya osimba ko sakane non na linga eloko wana te eloko na koki loba kaka corps de Christ to bwa kanzambe te ata toleka na bambonge mipepe makambo eza na bana basebele bazu ba déception pa ba pasteur bazolela bazoka pasi misusu po mona aoloba liloba nzambe azopusa na pena mutu nzoka azali na makambo nzambe te azana makambo mabe po na konuire ba fille ya bato donc biloko wana ntuka toyeba na kotika yango totika yango totalela nzambe akotika biso te akopambola biso ba servante de Dieu nyoso bisika bozali en tout cas nzambe boze belé nazana na oyo otanga te nzamba pambolo mama pedi eloko na koye biso kaka Hébreux 11 verset 11 Sarah quelque soit kozanga kopesa mwana ube konyokoma na kozanga kobota Sarah simbaika bilaka Sarah simbaika bilaka on nzamba pesa yo simba ngolobe kesa nini ekokisa mantuka servante de Dieu mama pedi nzamba pambola yo mama nani mama Mélanie Kalema tuka mama Tabita nzamba pambolo mama Mireille Kamuzitu nzamba pambolo mama Charlotte lelo penza na biba mama évangéliste Binda Kiangata wana ndazana mama tete nzamba pambolo évêque Shiro Kinwani motema nzambe ya lola tuka pambolo papa Leandre na lingi bino nyoso mokili mobimba bisika bozali en tout cas ma fille Bénédicte Ngina Mao Soukous de la presse en tout cas nzambe apambola yo pe apambola équipe ya mama Vanessa Oboya kikolukanga nzamba papa mama coordonner na bandeko ko benga yo mama tete kubika coordonner na ngai soko lingo benga nga 00243 les accords d'amboka na nga na linga yango 97 23 12 946 wana okuta mama tete na WhatsApp ye moko azali 97 23 12 946 mama Vanessa zokanga wana soki obengi nga okutana na nga na Facebook servante tete lukubika Espérance Ndona na de Facebook na za place wana nzamba
Voilà, tout la kibino to koluka mama padi na émission to kozone même na duplex ya to tourner mituna oyo yepi apesa témoignage ne kozala bien. Merci na coordonnateur na biso Abela na kati Poutine Hoffman wazo kamba biso na chaîne o c'est-à-dire bomu na ndenge zo kelelelo ndenge zo mata ndenge zo pesa, c'est parce que mutu oyo mutu evandi maye bongo moke maye libéré na kati. Ici on travaille. Nous on ne parle pas, mais ici on travaille. Na pesika kambote na grand prêtre mère métis noire, la mère des enfants, nous dit Luka Langango. En tout cas, pour Bozo Linga chaîne Oyo, nous dit Nabilo Kaka, vous continuez à s'abonner, et Makabo partager la vidéo Nabiso de Tokutani avec notre partenaire SK Serge Kindongi Métis Service au prochain numéro. Check.